na bino soki bisika bozali kolanda nga sikoyo donc nalamba ya bino ndunda pep soup oyo eza ndunda na nga bomona sokolaki yango na tokisi yango eza sikoyo na nzungu nakotia yango mbinzo oyo eza mbisi na nga mungusu nasi nasokolaki yango oyo eza ndembi matungulu na nga na ai pilipili yango wana oyo eza ndembi oyo eza makemba oyo eza safu oyo eza kwaka oyo eza huile na ngai sikoyo bomona nde sikoyo nazolamba kati mai na ngai oyo natie eza mai na ngai natie kopo moko na ndango nazotia sikoyo mbinzo na ngai nde natie mbinzo nazotia nzombo na ngai oyo eza ai na matungulu oyo bozomona eza ndembi na poiron donc ici natia sikoyo poussière na ngai nakopea bino combien de minutes oyo eza poussière na ngai natie lutu moko natia yango 2 minutes oyo eza huile na ngo nazolinga atia natie huile na ngai nazokanga sikoyo moto nakopesa bino combien de minutes kosala ndunda na ngai yango bomoi natie esalika 20 minutes na moto ndunda na mai na mbinzo natie nzombo